Coucou la famille, c'est Kinglish Monanzambe en direct de Kinshasa. Rendez-vous sur YouTube et abonnez-vous massivement à la chaîne Info Plus RDC. Les belles informations, les bonnes informations factuelles, vérifiables et vérifiées. Info Plus RDC, rendez-vous tout sur YouTube. Easy. Est-ce que Fatima Kamela osala managimba nteka za komona ota za komona te bakonza mboka bolo bela biso makambo ya kimbancheke tala bisimbi suki bapiki mebe tuwafashe na mabele komiko bukana bakulu boloba samba nkula kwa kusamba bankulu bankwenuko bakonzi balobi biso nyaso toyeba natiki na biso tukako Kongo munu mwana Kongo mwana mbamba kalunga kamba dimbata zinkoshi kaka munu mose viti nimna mpango kambo ya mai zo bima ba 2h ba 3h na moment bako bima ke luka mai bokutana ba ujana bazo kipe agité ezala tata ezala mama ko kanga ko beta ko violo ko botela bambongo est-ce que mai pena ba komi nyoso e bima ka ba 2h du matin 3h du matin toza na posa ya solution ya mai na courant et puis makadami ba ujana ngo d'abord ba uti wapi bananga na botama depuis 65 jusqu'à présent na ibaki ba ujana te toza ko bima ba 4h ko kene zigida mais siko ba ujana ko taka 15 kuna age zo kipete ko beta ko boma ko violer yango po bana bibolu kile soka solution pona mai na courant na makadami ndile baby bana ba bima 4h ba zonga 21h 22h alors so bana na ba komi anda ko te para mutebe zali ko lopo nini ndile zate ba ujana ba sa désordre awa on ezaki na onga yango wana Nzangandu na li premier vice chargé à Naza syndicaliste na Nzangandu awa likambo ya courant pour so teka vivre frais likambo ya courant ezo bomba biso musala biso penza soki to liaka pona courant chef de l'état ata election likambo ya kimbantseke likambo etali courant omoni ke soki courant ezali me ba ujana ala ba ko sala buso ba osala te du fait que to sala molili yo kasa mutu azolanda na sima nzoka nde bazwaka banani o ba éclaireur balekisi liboso so ba soit disant que banti kuluna nzoka banga moko nde ba colonel liboso bakotika ba éclaireur baleki liboso en tennis civil banga batelemi musika tanga yo kosala ka fopo bopa bakangi yo nde bazokanga yo bakofuya yo mbongo nyonso zana ngo ozala na bidon ozala na sani ozala na nini na pareil comme quand on le battait na salinine sur le bika na salinine bako beto ti bako boma yo tala mwana mobalo ba bomi ya porteur amemela abso biloko ndiki kwe nzele bukana mo mbala na mema biloko na banana na nini tokolo ba na dokolo ti omona ti no nzanga na kotu biloko na chambre froide mais mo mbala na ba bomi ye pona nini asisi musala soki leur nini azokende kuna akutana na bango akutana na bato en tennis civil bango moko ba police bango ba sobe ba ujana ba juillet ba betie ti ba bomiye lelo biso to komi ko nyokwama un chef de l'état tel so likambo old makamna zaki na kusana lo ezandeka yango po ezo sala biso passe boyete bato na basonge pa ba utato yebi bango te balanga na bota 1964 ti na komi lelo nazalaki bébé na komi mama ya tout na komi koko to yebi bango te bakulu na to bango so ko basore ba komi ko bomaka ba est-ce que salaka o mboka ndenge ni nango même surtout mboka ngo se beba nango mete chef de l'état tel so likambo to le mi Lelo baka tuza poza ba kote biso mai poto onyo kwama après mai si mon coach mai courant so te ba pote de yaki bana ba kabili siko ba kote janvier au février to yebati elo so to lo ba ujana ba lekisi makasi ba onyo ko la biso ndeti biso ko te comme biso passe ba transport ko fute belé o soma biloko biso la ka transport mara o komina ndako mais komi po biso ba to dépasser belé ba 5000 ba 7000 ba bénéfice nyos to ko soma biloko ezotika na mpo anini to lembe bo sa biso nzela elo to na ka pasa bo sa nzela ba ujana ba nyoka biso makasi ko koteka mbongo uti ko yunga no ebute msu banda kuna tizandu to ya makolo ba ujana so ba kangi o ba becho ba botoli bakango ba becho ba botoli en plus munoko ba ba to munoko ba so ba munoko nini to ebite elo to na ka posa balongola ba ujana wana balongola bango to lingi bango te bazosa biso mabe makasi ko beta ko boma to lembi ba ujana to lembi bango bolongola bango lona ngena lo bakaka ya ngwana ba ujana
pendant ma boucle, c'est combien de jours? Déjà, 8 mois, 9 mois. C'est quoi, 5 minutes dans l'état? Bonjour papa. Ah, tu as dit na commune qui m'a dit que route oh bande baby vous mêlez déjà et pour déjà bah ils ont qui na une année ah de là où bon mêlé biso makambo belé un biso de ça ba maison na prince ya wa route ndenge baby boy to te ka soupe na bien te ingénieur o asaki chemin ko kotisa batio na se ya mala asali musala ya mabe ayebi ko sabena chemin malamu te ba diga sasa na ngona se kuna ko timola koti ba batio na se ya mai na se ya mabele me ya lingi achonga na se ya prince ya banda prince buka ntoke dala inane yango yo bawe apo ko bongisa te mabule timoli so o mati likolo bobo mona ba erosion salami ya mbula o à travers mabule ya timoli boye mituke ya sumala mute koto yo circulation za sumala mute mituke mo sur mingi s'intéresse mituke mo côté comme sous ezate biso pe côté bomel biso cop donc to travail pena bien te batela biso likamanzela oyo
batela biso pa likambo nzela o po tozo souffrir mingi likola nzela o tomoni mutu te bayaka na ntango élection po apesa biso ba 1000 photo fota bango en tout cas boye tomona ata mutu moko te bango nyonso baka baya koluka bavi na bango donc nde baya topesa yango bavi tozokemba mutu azoya te tomoni mutu te na Kimbantseka te bayaka po topesa bango bavi likola ba 3000 bapeya biso na bapolo bazwi vi babongi nde tozokemba mutu aza ta olobela ta nzela o mutu moko taya ta console ta biso apesa ta assurance bamba bozala kimia aza te te toyebi da bamiyibi te toyebi da bamiyibi eloko bakosa biso surtout eza te topesa voi na mutu aza dine ya kozwa voi mais oyo abongi te toyebi da balokute ebele 2023 tofote bato basala misala bango na ndenge esengeli kote oyo mpena transition oyo pasi ya pamba oyo tofotaki tu ya tu oyo tomona mutu te eza mabe ti nzela eza mabe ozo aveni wei komina Kimbantseka quartier kutu nzela nde eza pasi bana batia batio na bango donc nzela oyo ezalaka pasi sokoma Sainte Thérèse eza pasi yango wana kaka nde toyango na nzela na biso kaka nde toyala pasi na nzela yango kaka nde eza pasi baloba eloko te baotala kaka boye ye moko mpe mokonzi mpe ayebi nzela oyo ayebi yango mpe azwa mpe kati ya letere awa na tiango afota mpe kaka na tiango na nzela kaka Kimbantseka oyo tozaka na pasi kaka boye na bambuteage kaka boye moto mpe tomatisi yango mpe komi 1500 tomona Sainte Thérèse na moto tokende mpe bena bambuteage pasi towana okaa nde yango wana esi nango tokoloba bonjour à tous maman bon awa toza towana nji Kimbantseka tozo comprendre te ese baministre biso tofota nzela yango oyo bazwa bapouvoir na maboko ya biso bacongolais na biso tokokemba tosouffrir tala na nzela Kimbantseka nde ekomi bamai ekota ntina mapango biso mpe tozosala mosala camion na mosala camion mpona ekoma ti kote oyo eya pasi yango ozomona bacamion ezosuka kaka mpo ekoma ti wenza ngandu eya pasi me nakolobaka eloko mabe te nakoloba kaka weza nani Tshilombo asunga biso ndenge epe asungaka bato na ye me biso awa tosouffrir mai mapango ya bato ezokota bamai koya boye mpona ya ti wenza ngandu kamina ezokoma te esuka na renkintwadi me balanda nzela oyo ndenge ekomi babiso tosouffrir bakofinga reserver moyibi bakosuka awa azwi Kimbantseka so atali nzela mpona ya kote oyo awamona nzela libulu mai binomo boomona nzela ndenge ekomi cimetière pamba po zwa Kimbantseka cimetière ekomi pasi mpona krea me tozoloba kaka oyo eza tiango ya njili baya awa tofota bango topesa bango balukumu bambongo na bango biso te na bana na bango moko me na suki na kaka eloko nalobi kaka yango wana mpo na kaka problème mika ya transport asunga biso kaka mpo na nzela po baya kobongisa yango mpo suki te moye te tozokata poso makasi donc baya vema po banda kala wananga kuna onguluma ya solo tinde na koma chauffeur boye zaka ya kubeba tozali awa tozotela bango nani tomoni bango te tomonaka mabulu mboko sola na bakonzi to baka bakonzi te bo Chantini Ngobila ngo akuta ayebi awa te Chantini Ngobila ngo akusuka akuna namone ka sala kuna bayolo banini basala kimwenza me po niti baya sala awa baye ko boka mabanga depuis boka mabanga ça fait des 2 semaines baya bongisa bo suka te boke liboso boleka wenze na maison communale liboso wana boke mona mambo ezana bomona pena ndenge bakamizo donc nzela zo buka na makasi pena mulibule za bopusa na liboso bomona voilà bino bo zo réponse
na président na bango bakondi na babokometa Kimbantseke nde toyebi te so basala nini faut toloba mpo bamona mambo na la kanda tonyoka mbopusa liboso botala nde tooleka na pasi mbote mama awa toza na Kimbantseke mpo na ngai mama esala ngai nano pasi mpo na kobima tokoma osouffrir elaki kozwi transport na terminus ya Kimbantseke ti le mosusu Sainte Thérèse ozwi occasion mosusu okei soit batransport ezoya ozwi kuna ti Zando obe Gambela mais yaka lisusu te nzela ebeba tozosouffrir tozomona pasi ekomi fo ozwa bademi terrain bandambu tozosouffrir pusa na liboso kuna bomona kote hôpital ya l'État INSS eza nomona ndenge nzela ebebi makasi eloko moko bazoloba eza te population ozosouffrir so okei wana bino moso botali esala bino na pasi tozoyeba te soki toza wapi soki tozokende wapi tozokomprendre te population ozosouffrir transport komi ya pasi bandambu mama tozomona pasi bompusana kuna bomona bino mo makambo eza kuna liboso yango Kimbantseke tokomi na pasi ya transport biso tokovote mutu te mpo tozomona mamalunga te tokovote mutu te mpo tozomona deja ke pasi tozomona mamalunga tozomona mboko eza te toyebi te so toyei kotika bato mosusu oyo tozoyeba te na mboka oyo toza bapaya na mboka oyo bendeni tozoyeba te ezalaka te boye population ozosouffrir tala nzela yo moko tala nzela awa esika ozali. Oui, bonjour maman journaliste. Bon, papa journaliste, nayebi te bino mo bozomona na bilili donc tozaka na histoire ya nzela nani bagere J2O bayaka bapasola nzela awa bapasoli nzela fale bazwa nzela bapasolaki balekisi batio ezalaka rare na voie publique bobanda mosala epi botika yango inachevé bapasoli nzela so bayebaki calcul ezalaki ke ntango topasoli nzela tokotia batio après une semaine tokolancer mai pour que toyeba basala bafuite maintenant population eza boye ya makasi sokoke na liboso kuna na INSS nzela kutu eza te boye pena ata bino moko bakonzi basala effort ata bakosala goudron te batie bamabanga moko wana bazwi batiki yango na position wana il faut bazwa mabanga wana quand même badame yango pour que et sauver la population autour. Puis c'est notre ça congolais. Na suki wala, merci. Et au salé l'eau, tu vas dire un bon à l'État. Et au salé l'eau, tu vas dire un bon à l'État. Monsieur chef, n'a vraiment attendu. Était papa Kimbantseke déjà Koufi. Kala banzela ndenge komi. Ah, biso ba chauffeur à venir eza soutenir la Kimbantseke. Bon condition la tota makambo Kimbantseke. Banget.
papa nzela ezalaki bien bato batio bayako kunda batio mai awa fale balanda batio akaleza na balabala na kuna bango baye batimoli goudron kotimola batimoli goudron batiso kunda te bamvula ebandi ya makasi ndenge esali boye awa kuta ozomona moke bokende kuna likolo bokomona susu mabe oyo eza kuna ezaka batio oyo batya awa o presque tozokende ba 3 mois batio régie des eaux batio régie des eaux batimola awa fale bakende batio oyo akala kuna mais bango baye awa na kati ya goudron conséquence yango oyo jusqu'à présent il faut pas pomper na nous mai bon banda osala mais bazo pénaliser toute une population à quartier eux mituke les batutane ba doit temple makolo mituke uta quartier est cimetière mais ce que est katani ils ont matali souté nyonso régie des eaux donc tu habiter ceux qui musala ba osala ngabo na ingénieur à part ça ba coup du mot bazo bimisa na nzela tous habiter so bazo raisonner même na nzela mabele Kudwana ezoleka mabele. Kudwana ezoleka mabele. Tangu mvule ko ya mabele ko longola ba ekolongwa mandambu kude ko tika likolo mitu ko leka nina bakata ba quartier. Donc ba ingénieur a marqué nini wana. So bo koti na kat boromona ba kudi na mo ba binisi di banda. Mabele kitaka. Beton ko tika libanda. Na kata quartier mitu ko kota sute. Donc oya ko lobaka ngwana donc ba ukaba une solution rapidement. Mbote. Difficulté à mai, courant, côté likolo kuna ezate, ba côté msu coureza. Et puis sous nzelande baby transport comme il passe, bis comme il passe, transport pe mati. Ba ujana ba tele biso so comme il 22h, 23h ko kanga, ko boto lambongo, ko beta. Yo ute musika, oti ko teka na zando okenda. O wele lokoma tango koma ka bango ba okale tina moi ko beta ko boma ko boto la bambongo ba ujana bango ba epona ko nyoko na ndebiso donc bolu la biso solution po ba ujana ko beta ko boto la mbongo butu tina moi ko kanga ba kipa kutu te ya ko lobana kata mboka na biso président république atala suma kashi makambo ya population tala nzela kimbanseki ne baby ba ujana o batela so ko tula kimbanseki papa ko bandaka 19h ki 22h ki 0h ko kangana bana mbe ba uti classe vraiment tozo kende wapi biso ala difficulté mai courant passi nzele baby ba mama ozo ko teka biloko na zando ko lokapa na bana bazo ya makolo ba koma kotoyo ujana deja zo zila bango ka orato na mikanda azoko wela ko chama poche na ko kamata téléphone au lobby ba abambio mundu est-ce que pays ni voyez à la Gabon ngala voyager na Angola na ke Brazzaville na ke voir même na Gabon na mona biloko sama mboko na bisote ya auto singa papa vraiment que tellement peuple to lingiyo makasi mais bon ça sonne qui m'enseke na ba ujana ba tela biso kuna balongwa a changer soit véritable policier ba ko surveiller biso pour vous mettre toujours ko nyokoma mwana mobali abima boya uti ko lukana ye na godi ya ba clé ko ya mécanique ba botoli téléphone ba beti mwana wana na biso parents je souffrir ya ngana papa mokonzi to seigne merci ningo tela so makier ba ujana surtout ba ujana zo noko ba jeune ki manteke na bukolobini bango balobaki te bakolanse mai na Kimbateke na courant ta 2022 siko jusqu'à présent mai bazo lancer te courant pesa malamu te tozo nyoko ama pona courant tozo nyoko ama souffrance mai comme 2h 3h obi mabotoka mai obi maboye bokutana ba ujana bato poto la biloko bato ba mabilo kana buta bato beta siko mboka ngose bisote mboka za bisote Président Fatima Kunda Mutolu na RDC boko biso mitolu na biso za wapi ate mapona mboka buna pona Kimbateke comme na pasi moko ya kolobate mai ezate courete to mo ndio kwa pona nini bandu kana solution to mapona mai solution zo mapona mai na courant mai ko ba 2h 3h mai ka ba heure wana 1h mai de sokome ba ka retard mai OK courant soki lelo ba prince biso boyebi boye pona mai ba timuni nzela boye pona mai ebimaka mai ti lelo loko moko te
mai eza te ebimaka te eloko moko te pasi nzela mabe mpo na nini nzela soki ebebi mpo na makama mai bango baye kobuka nzela mpo na mai ebima me mai ebimaka te suki eza te bato bauta likolo transport pasi bamama bazoya vendese surtout bavandi na cimetière tala nde bazosala 21 okoma boya katisa boye na colonel ebeya kaka awa na Kimbantseke baujana bauti wapi totuna papa baujana bauti wapi baujana wana babote so bazwi yo oza na boye nyonso bazwi mbongo badowela mbongo babana mimbali badokola sute bakokokota 18 kobotola moto okoki te fati loba likambo oyo fati loba likambo tinda basola bakozwa solution mpona Kimbantseke awa tolembi vraiment moi eza te kimi eza te. Coucou la famille, c'est Kinglish Monanzambe en direct de Kinshasa. Rendez-vous sur YouTube et abonnez-vous massivement à la chaîne Info Plus RDC. Les belles informations, les bonnes informations factuelles, vérifiables et vérifiées. Info Plus RDC, rendez-vous tous sur YouTube. Easy.